Dembo wembo nalela ngayo naleli. Cher ami internet na apesi bino mbote bisika bozali boza en direct ya Fleur Monde HD ya Dembo oyo mwasi mandefu azalaka moko na Paris. Lelo vraiment analyse oyo nayokaka yokaka yango mais aujourd'hui vraiment j'aimerais bien vraiment parler à toutes les femmes congolaises. À toutes les femmes congolaises parce que vous n'avez pas de monopole à insulter. Bandeko na bino ya basi. Bwana monopole ya kofingaka bato te. Bwana monopole ya kofingaka bato te. Kozala oza na Kinshasa, bafi ya poto. Bafi ya poto bazofingaka Kinshasa. Bwana eloko moko te ya spécial. Boza na eloko moko te ya spécial oyo esalaka e maintenir bino na capacité moko ya, ya haut niveau. Bon, mais donc e maintenir bino kende boza boye parce que bino boza kaka bato ba carnet non carnet d'adresse ya mibali carnet d'adresse ya bagenda carnet d'adresse ya basongolo pakala ba carnet d'adresse oyo eza très banal eza très banal Paola Lopez na Grace Mbizi à chaque fois boyaka na ba buzz na bino on vous respecte parce que eza gagne pe na bino koya na buzz na média oui c'est bien bon mais boyebaka ke média style oyo boye nango vague oyo boya nango style ya, ya polémique style moko boya nango na réseaux sociaux oyo eza ke nde bala basuive les guides oyo eza ke net ata babiso oyo tolanda on n'en disconvient pas moi je ne refuse pas parce que mais je me retrouve là dedans mais nakoya te na, na nini naye otya kiti na ngai navanda mpo na kocreye polémique oyo eza ke ekofingisa bato ekofingisa bato tout le temps moto akovanda azwi kiti na ye ebonga basi ya poto basi ya poto basi ya poto na anta la reine yo ya kofinga basi ya poto oyo ofinga basi ya poto basi oyo eza ke ovandi boye ata mwa 1 euro eye mwasi oyo abimaka ntongo na mbongo ne ya pasi yo kiboyi na Kinshasa osala yango te hein? Toutes les femmes là, toutes les filles nde bozala na bakini wana pasi ya poto boyebi yango te bino bokanisaka nde boya na bakini bongo soki oye poto eya na poste moko quelconque babombela bino babombela bino ke soki oye poto okovanda na poste wana bino bokanisaka eza na mosala moko quelconque kende eza boye soki olongwe Kinshasa oye poto eya na mosala moko boye oyo babombeli yo oya osala na poto non ça ne marche pas comme ça poto etambolaka bongo te poto ekotikala poto kongo ekotikala kongo kongo ekotikala kongo mpo nayebisa bino vrai Bercy mwana na Paola Lopez baza mwasi na mobali te baza mwasi na mobali te bakotikalaka mpe jamais kozala mwasi na mobali papa ya mwana ya Paola Lopez azali papa ya mwana na ye azali e Paola sikoyo donc namonaka un aloba na bareseau sociaux ke bino moko nde botindaka bato bafingaka bino bino moko nde botindaka bato bafingaka bino bopesaka bato bambongo bosolaka na n'importe qui na n'importe quoi yango wana moto akoya na réseau sociaux aya afingi yo abandi kofinga yo banda na seti likolo afingi ndako na yo afingi mama na yo afingi tata na yo afingi na bana na yo pourquoi parce que yo opesi ye accès opesi ye accès ya kokota opesi ye lidusu ya kokotela opesi ye porte opesi ye fenêtre ya kokota azwa kiti avandi abandi kofinga yo du début à la fin mwana no oyo obota mwana oyo obota oyo galera na 9 mois ogalera na maternité ogalera moto ya kobeta mai ya moto aza te kobota ya sika kobota mwana moke oza yo moko ndenge ogalera wana na, pa, na pasi wana oko respecte mwana oyo oboti te bino bokanisaka ke bana poto bakota makambo oyo te batalaka biso te me bana yango baza banyama to baza bato mwana yango aza nyama to aza motu komo okoki koya oye na, te, na télévision oya koloba ke eh, oza, oza bercy mwana para français donc mokanda yango donc mokanda oyo bercy aye kozwa wana mokanda ya un mois un mois kaka na poto bapesi yo mokanda boni kosaka na poto yango mpe boye ko boni kosaka na poto yango boye Kosaka na poto, bon, toboyi te, osakani na poto, mais mwana oyo oboti, mpasi ya 9 mois, respect ya 9 mois, respect ya maternité, boyebaka yango te, boyebaka yango te. Mpo na bino omona kaka projecteur, batala yo, bayoka yo, balana bayokaka yo, bato wana bakoyoka wana, bakofinga yo wana, bakocontribue na combien na éducation ya mwana na yo? Pesa mwana mundele merci. Mundele azobokolela bino bana ofele, bana bakendaka baklasse ofele, bafutaka ata infra te. Soki olobi koza na ressource te, mwana aza na tata te, aza na ressource te, mundele akobokolela mwana ofele. Bopesa mindele merci, mais pasi ya maternité, ce n'est pas dans le projecteur. Siko papa mwana na esika avandi, atala boye, mwasi oyo nabota na ye mwana, mwasi oyo nabota na ye mwana, mwana na ngai, mwana mwasi yango ake kosala base. Soki mpe otya mwana, okomisi na baduti te. Soki tata mwana ye abi ke non, tokende kosala test, lokola olobi ke Bercy nde papa ya mwana na yo, Bercy à peine d'arriver à France. Pourquoi vous créez des histoires? Ata boza na besoin ke apparition na bino na kati ya, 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 ya poto, bayebaka ke bozali koexister. Vous existez à quelle manière? Boza koexister na manière nini? Parce que manière boza koexister wana eza trop sale, c'est trop sale. Bokovanda boye, bosali babese na bino, allez, tout le monde, basi ya poto, basi ya poto ndoto malili, ndoto malili, mwasi ya poto ndoto malili, mwasi, moto aza malili na kati abotaka, moto aza malili na kati abotaka. Bafemme seule avec wifi, pasi ya kolamuka na ntongo, boyebi yango, bino boyebi yango te, parce que boza na mibali oyo balukela bino mbongo ya ofele, bakenda kolukela bino bambongo, bamikomisaka meme basi, bakoma même capable ya kokoma basi, parce que ebele baza Kinshasa wana, babetaka tolo kaka mobali na ngai aza na poto, mobali na ngai aza na poto, mais oyebi te mobali no asalaka nini, hormis ya mokanda. Eza mibali mosusu bamikomisa yango bapede, amonaka ke baninga na mibali babimaka na ye, bapesaka ye mbongo. Eza na mibali mosusu baza bamiyibi. Omona moto abandaki koya, azoya poto, ayaka lisusu te. Mpo na nini? Aza na prison. Mpo na nini? Bakangaki ye likolo ya kimoyibi. Siko mibali ya miyibi wana, moto abandaka koyiba kala na Congo, ye wana akoma koyiba ya sika na poto, mpo epai na aza jikin, me na poto aza eloko te. Kozala na mobali na poto, to likangu moko na poto, po to jenda moko na poto, elobi te ke oza mobali soki ya député, soki ya ministre, hein? Babesi na bino ya salite. Soki bokolingana, bolingana entre nous, aye bolingana entre vous, mais bokolingana te ke boya kofingaka bato, boya kofingaka bato. Ekomaka guerre, guerre de femmes, guerre de femmes qui ne connaissent même pas leur histoire. Boyebi ata histoire na bino te, femme congolaise. Bino histoire na bino eza kaka eza kozala kolata na ngai, nalataka bien, nga bakabelaka nga, nga naza likolo pete, bamakango balingaka nga ebele, naza na bagenda par-ci par-là, nga naza na boye, naza na boye, naza na boye. Likolo pete na bino ezala kaka mpona nayebi te, basapatu, bamontre, bacaleçon, basuki ya milai. Mpo na bino likolo pete na bino yango wana, avec le mariage bidon oyo bozokenda, bozokenda kobalaka mibali. Une vraie femme, une vraie femme qui se dit que moi je suis une femme, zela mobali malonga ayo luka yo. Ce n'est pas à toi d'aller chercher les hommes, c'est les hommes qui vont venir te chercher. Bokomi kama matoi na bino kaka basi ya poto, basi ya poto, basi ya poto. Moto azolamuka ntongo, moto alamuka ntongo lokola mama ya mapa na Congo, alamukaka ntongo, akendaka mosala, azotravaille, na fin du mois azwi mbongo na ye, ayebi yo te, me ya kosengaka e nalela yo fort, azwi mwa 20 euro, atindeli yo mwa 10 dollar, atindeli yo. Ale bovandi, bosangani likolo mobali okuta amatela me mpa na tolo, mibali ya baku moko. Ale boya ovandela yango na télévision. Bino bokanisaka mibali wana bakitaka kini pwani parce que baza fatigué, bafatigué awa, très fatigué. Moto azotanga soi lokola lokola miyo ya mwana 9 mois, mwana 9 mois kuta miyo esilaka, azotanga soi lokola mwana 3 mois, hein? 10 secondes epai na ye eza ebele. Mibali oyo bino bokoka koswana, bafemme congolaise. Boye kovanda, bovandeli yango mpe boye koswana, kofingana, basi ya poto, basi ya Kinshasa, basi ya Congo. Kozala na nzala eza défaite te, ce n'est pas une faiblesse. Paola, franchement, je suis déçu, hein? Je suis déçu pour toi. Nako s'attendre na nyonso te koya de gauche à droite, mais pas avec toi. Parce que tu dégages quelque chose. Nayebi so makambo oyo. Ero publiera photo ya yo na tigre. Oyebi yango très bien. Oyaka na lisolo na groupe obi ke oh non, eh, nde na boye na eh, nayebana na tigre kala, tokanga photo kutu yango na publier, eh, tigre asenga nga nasala video mpo na Karine. Mpo na Karine. Maloba ninga alobaka na yo. Nabi Paola, tu n'as pas droit de faire une vidéo pour la Karine. Soki ye mutu alinga sala base na mwasi na ye. Yebisa Karine abenga yo comme ça voice wana oko enregistrer yango ndenge ya enregistra batu. Et en retour, osala vidéo te. Yebisa Tigre, osala vidéo te. Soki aza yanke na Paris, yo pe ndenge oza boye, mibala ba yanke pe okurtoya ya bango. Nayebi so kombo eza pasi. Kombo eza pasi. Pona okoma esika oyo okomi wana, ce n'est pas le buzz avec Bercy nde ekomi so esika wana. Eza kiyo ba mayele na yo, na kiyo, na beauté na yo en tant qu'une femme. Oyo esalaki ozala oyo eza lelo oyo. Obundela kombo na yo. Obeta lisolo abwakela otina ba maladi. Pona ozala oyo oza lelo. Lelo parce que babeta lisolo na yo po oza bonne santé. Parce que tu es toute belle. Bercy ayo sala no vidéo parce que amoni quoi vrai chérie. Wana makambo. Yo kaso ozalaki bino ba traîner ba traînaka bi traîner traîner. Ayo sala no vidéo. Ayo sala no vidéo vraiment. Donc tu veux te ridiculiser, o ridiculiser na mwana na yo. Likolo ya bato mo ba contribuer même pas na 1 euro na vie na yo. Na carrière no média, ba contribuer combien? Po tosola pembe. Bosala, bosala ba buzz, bozonga nsima te, botalaka même pas agenda. Moto oyo osali na ye buzz wana, oyo ozwi mwana oyo utiliser, a contribuer combien? A contribuer combien mpo na yo na kati ya media? Bofingaka bato te, hein? Bofingaka bato na soni te. Ere otali mutu oyo ofingi ye, bofingaka bato te. Parce que mutu, kozala mutu, kozala mutu. Mutu likolo ya kingo, ce n'est pas donné à n'importe qui. Ce n'est pas donné à n'importe qui. Comment ma femme congolaise, bozala toujours dénigrée, bozala toujours terre à terre, toujours si ma musicien, toujours si ma bateau, qui ne vaut même pas la peine. Pesa makambo na pesa kilo na yo, oza journaliste, peu importe. Musicien so bamonani lelo te. Il y a beaucoup de choses dans les réseaux sociaux. Oyo ko pesa makambo. Toi kana makambo ya bebe zo te ke ozwa mwa likaku moko boye oyo na na écran, bosala bezo utiliser mwana na yo. Soki tata mwana soki aboyi yo. Soki awangani mwana na yo bokola mwana ndeni. Kaka merci mundele. Bafinga bafa, bafinga, bafinga biso na bapoto avec raison. C'est à cause de vous. Et à l'école, parce que roi bino nde ba femme, ba femme européenne. Ba femme diaspora, bazo finga maka tout le temps, matin, midi, soir. Na mibali yango eza ke bazolandaka landaka basi na Kinshasa. Donc lokola na poto bazalaka ba ministre, kuna na Congo bango bazalaka ba député, ba sénateur, yango wana bosalaka bongo. Botika kofinga ba femme congolaise. Botika kofinga basi ya poto. Botika kofinga tous les femmes diaspora, botika kofinga ye. Botika kofinga bango. Kombo eza pasi. Kombo eza pasi ya vanda boye, o maintenir kombo na yo, o maintenir kombo no na trône. Kombo ya pasi. Ce n'est pas avec le buzz. Oyo eza moment ya buzz te. Oyo eza moment ya ke femme congolaise, réveille-toi. Mets-toi en valeur. Que tu sois marié ou pas, mère célibataire ou pas, mets-toi en valeur. Le mariage, yango te pesa moi si valeur. Et ça changement ya tutelle. Et ça changement ya tutelle que au comment marié, au longwa na nom de jeune fille tata bino, au comme la komba mobali na yo. C'est comme ça. Université ya bolingo ezalaka te. Université ya mariage ezalaka te. Bolingani bolingani akei akei, la vie continue. Ce n'est pas marcher derrière les hommes nde omona ke ngai batalaka ngai, ngai na likolo pete. Likolo pete eza yo moko, c'est toi-même. Mpo soki ozalaki faux chéri, oa na maladi, mobali moko to otala yo. Ata na nzela moto atalo aza te. Maquillé ou sans maquillé, moto akotalo aza te. Mpo bayebi ke oza na maladi, oza faux chéri, opesa makambo te. Kolingaka te mwana mobali aprofite na yo. Kombo eza pasi, Paola. Kombo eza pasi. Na bapasi omona na mosala oyo, oa mutu te ya mutu akoya osala na yo babezi moko oyo eza bidon. Yo okokota rando na Grâce Mbizi te, okokota rando na mutu moko te. Tu dois maintenir ta position. O maintenir kilo na yo, position na obike, nga naza Paola Lopez, na otika Paola Lopez. Oko courir derrière mutu te. Oza na mukanda ou pas. Oko courir derrière mutu te, oko courir derrière le buzz te. Des fois ozala yo. Donc yo mutu tu ya moni obike, oyo eza ye, oyo eza nga. Et a faut tu n'as peut-être kozwaka bakombo ya bato kobamba bango na banzoto yango wana, bokanisa boza lokola bango, mais boza lokola bango te. Donc voilà, oyo na ngai na bacongolais, bafemme congolaise, yango oyo, arrêtez de nous disputer parce que ça sert à rien. Les baises ezoko aboutir na eloko moko te. Okofocaliser mosala no ya média te mpona babase. Base esilaka, base esilaka, ça sert à rien. Donc mes remerciements à toutes les personnes oyo balingaka Dembo Wemo. Donc Gelor Ingila, bambote esika ozali, futur marié Eliane Otudi, bambote esika ozali, Rachel Uyinzo, mama na mama na mama na mama na Kenny na Loïc, motema ya Prince Bay. Donc voilà, on est toujours ensemble, hein. Bon, continuez toujours à s'abonner dans Flairmont HD, bon, vous allez décider. J'espère que l'été est côté. L'été est vraiment écouté. Pour se remettre à niveau que pédé azwi kiti, afingi yo femme congolaise oza na poto, odégage ya parfum. Osomba parfum à 100 euros, il y a 200 euros. Mais pédé azwi kiti, avandi afingi mwasi poto ke aza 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 malili na se. Ah te. La reine, nalingako mingi nalanda biloko no, mais place wana bongisa. Tuna vie njora. Tuna vie njora. Aluka couloir. Couloir ezala te. Wana mbanga na botia yango, bomata njili te. Bomata avion ya pembe te. Bomata avion ya pembe te. Tuna vie njora. Tuna vie njora. Botuna ye bien. Oyebisa bino. Poto eya nango paradis te. Mais mpona yango fo olekaka nzela mapata. Nzela poto ezalaka na sete, ezalaka na mapata. Ezalaka na mapata. Ata okoti mboka nini, mboka nini, olekaka na mapata. Donc sa mapata bobulu. Donc nous sommes des sœurs, nous sommes des frères, to garder contact, moto na garder bandi na ye. Mobali alingaka yo, garder mobali wana. Alingaka yo te, suta etika azalaka mosika. Mais ya ofinganaka, ya ofingaka biso. To apio yango te. Po batangaka mpe soyi awa. Batangaka soyi. Nani ayebisaka bino ke kimbeloko ekobotama poto te? Bino kata tangawisi na poto ezalaka te. Oyo bio ebotana mabele ezalaka. Lumba lumba mazulu na poto mpe ebotaka. Ebotaka vraiment. Bose trompaka. Ebotaka. Donc voilà, nalinga bino mingi. Donc ba bisous bisous bisous. Tokutani bongo mbala ya sima. Merci beaucoup.